jour, elle est ici. Kitini. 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 Bokonzi. Kimbangu a yagi po a teremi sa boko. Bokonzi. Nana mama mousousou. Bango ba li bengi na bango sa li mwomba te. Bami li bengi na bango baka. Biso no sa li basa ngi se ba. Biko ba yi. Ba yi no eh. Azali pe mon bon ami est un mon kéli. De, lika mote yali ya mon kundola. Mon kolo oye a zoma ki mon limo. Fou mon ki mangu babi. Mais la ki ye, ezala ki le 24 novembre 2002. Kasi, avant Loba avant to sakola maye oyo nzamba lobela ki tu sengi fliki e sengeli to kozi saye akota pe akota te akota pe ya mbaye te akota ye mingi ate ya ki si incarnation Ya lobaki atana kei en jouna ozoma. Mbobo penda kuna ngai eza yanka na kama. Tuwele kwa tuwe ya mwote. Tuwele kwa ya. Ah, ndesi koyo. Ayemisi ngai toko tisababu. Nde biso nuto teme mito sepira. Fliki, miziki. Fliki, miziki. Sanité et aussi c'est là nan c'est mon cono naïe les le eza dati oyo fumukiman abime la kibango de fumukiman abime li bango tango bango baye de basako la ki boye yabase yabase moki kasi te meka kope sananou identité complète ya Nemasa Manzila. Pero nini oya jouaki na Lumumba na biso. Nemasa Manzila
Aza moko ingana na biso mingi kumana ka identité to adresse mingi zalaka mboka ilaka kinsaku yenge muzungu yenge matoto kumana kisabino ndenge nye kumaki mboka ilaka ndebongo papa ne mansamanzila abotaki bana 6 Mibale bana mibali mine bana ya basi ne mansamanzila musala ni ya salaki na bomuntu na ye azalaki enseignant atangisaki pe ne mansamanzila pe azalaki pe otangisi na mosali bilanga na bomuntu na ye yenge muzuru yenge batoto yenge batoto yenge kuzuru ye abotaki bana na ye nde mwasi na ye kombo na ye mama nokebuka oto bengi mudyanga yenge muzuru yenge batoto yenge matoto yenge kuzuru mukimbangu oye Le Mansamanzila Mwana moko atikaki na ye botangisi Nde akene kosala projet na mboka na bango Oto bengi mboka Kinsaku Tango akeyi kosala projet na ye Nde mukolo moko balalaki na butu Fumukimbangu le 23 novembre na butu ya bokonzi le 24 ne ba fumukimbangu batelemaki badimelaki bango fumabimelaki efarafara pe ayebisaki ye oyo basololaki na ye pe ayebisaki ye ngai kimbangu na ye ngonga na ngai ko Ekoki kasi yo naponi yo naponi yo okende koteya mboka na bino mboka Kinsaku oyebisa bango ngai kimbangu na komi pe na koti ja na mbanda Kinsaku kasi mutu nyonso abibongisa bolimisa muke bafuma mbanda baza wana biso zaki na bana mike zaki bana mike na ba 2002 wana ba 2003 wana esengeli nga mususu bokomonaka tubana kobenga mfuma mbanza aye kosufe biso tiyokani ya yenge muzuru yenge batoto yenge batoto yenge kuzuru mukimbangu oye oye mukimbangu oye oye mukimbangu oye Oye, oye, mon petit samoké, mon petit. De bon mot, tant que je suis à la télévision, je suis à la télévision. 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 Pote ye a komi pene pene ya bokoti na bonga ginza ginza ko yenge muzuru yenge batoto kote ya bango na tongo bana bake kalasi ya tei tangu bango ba tei batu nini ni mutu buba yebelaki alaki moko Oyo ya lingomba wa bengi ASM Oyo mukamina bango Mwemul Aki moko Mama batemi na ye Ape mundimi awa Oya simba kie
et sa maman voisine d'abord tellement. Maman Batem Naye et sa maman voisine. Yenge Mouzou! Yenge Mouzou! Yenge
Balongoti. Tia. Balongoti. Tia. Balongoti. Tia. Tia. Mama, baya na yo mongu to boti. Bonga mongo basusa ka mongotu. Bongo siko yo ki mbanga lokoti. Baso. Tala, banan, tala ba edikaso bandaku na bango. Siko ye ba pese mokumba. Mais limo nyonso oyu kiti. Bana nyonso o bazami mi limo. Yonde twa di sabango ya babengi ya mba benga kiye twa di si beno si muta lu twa twa di sa bon adana kiye mokote wala ki ensemble papa babengi papa chako papa leyo na oyo babengi papa madidu papa ya papa lukongo papa komo kutebosa ni yamboka nde Bango bazalaki kasi mtu oyo alaki na mukumba nyoso ya makambo nyoso za ye nige laki papa sangi abandaki kobana na Kinshasa mwasi na bana balaki na Kinshasa fuma kanaki ye plus de 3 ans to 4 ans papa sangi Avant d'assumer une guincha sati, à comment est-ce que ma campagne se n'emboka? Yamutuya, oh, il y a un autre fêté, c'est mon con et papa sangi. Et ça, de prendre le bacon, on n'a pas mal parce que et loco, oh, il y a l'on a qui y a un autre Je suis un peu plus de temps. Sacrifice à l'ébosso. Ce qui va nous piquer la nabino, bonjour naïe, bilan qu'on aille, bonjour au piquer la nabino, vous dites que vous avez la foufou, vous tombez si vous voulez là. N'a gagné si, moi ma bongi, c'est qui m'a mis, tout le monde a sa bino, ma photo est allée, plus de 100 personnes, papa, Aya a somba batisi na mbongo na ye pe alatsa biso nyoso basemuki parce que fumuki bango tu le tenye bisa ye bana oyo moni oyo balele loko ya mutu ya mungula yenge muzulu yenge vatoto bana oyo bomoni bana milimo oyo bomoni ngaiki mbangu Mais ma vie n'a pas été mi koyo koya mi limo oyo yango ekopesa bomoki kimia yenge muzuru yenge batoto papa mama souffrance si ko souffrance ekomi kozonga ya ndako awa pe mama banda kaka mobali kuna bazwa na modimo basala ka sute Biloko za akuja maki nango falena na ndaku ekomi nango esali ya bana moli molimo ilifo sala na motema yango pona mai soki medaille bapesa ki medaille zape kapabe ya kopesa medaille na mama na biso parce que adelaki motema monene plus de 4 ans 2002 à 2007 De moli malobi na ye sikoyo momanyo na mboka esimi ozo kende Kinshasa yenge muzulu yenge matoto yenge matoto yenge kuzulu nini oyo elengi na papa sangi
Papa Sangi a convaincu l'inspiration, Yamakasi. Bon, a joué pe secrétaire, Nangaï. A joué pe secrétaire, na Bassemou Kinyoso. Azan Moutei, Azan Soniki, Azan Koramakamomoli, Mazo Pesa. Papa Sangi a la qui prita na liga modali molimo. Ye, ce qui molimo a lobi na bino, église de pote à 12, ce qui est 13, oyayo, bano et gozala. Ye, a comme un abandon qui pète, ye, a la capable de repète et un bada, kasi na molimo, babenga mukabina, na ye. Yenge Muzulu, Yenge Matoto, Yenge Matoto, Yenge Muzulu. Musala molimo, elle a musala orgueilleté. Sala molimo, ta molimo, elle a orgueillé, Adana molimo te. Muta molimo, elle a la gagné, elle a moutou moukou mikitisa, moutou moukou moukou essence, moutou moukou moukouye, yamo moni. N'a pas la gagné, tout aussi koyo. Sala molimo, elle a dit, elle a les amas à la vie. Si vous avez une ligne, une ligne. Parce que papa Zalaki, Goma Moussousou, Balobi, photo que les Sigamou la disait, tout la même veille. 8h55, à l'objet de Mossambela. Oh, puis nous, on a les bénités, à sa campagne, à vos enquêtes. À celui pour ta carrière, c'est là. Et même mon musica. Azam moko, oh lelo na kolo balelo na lingomba na biso ezala bambuta, ezala biso, ezala bandibi, ezala basali oyo kozi chance
yaokambama na yete. Papa mazaki chance yaokambama na ye. Aki mtu mungo kwe soko yebi yebe mate, bukuvanda mate. Aki na kanda mingi. Kasi kanda na yeza aki, natina bubongisi musa. Musawa. Kasi ngayi, nazalaki, mwa mususu, ofani pebo ya nyatiyo mata. Siko yukurubani. Abe, soma ya nyatiyo mbada ya iso ya katulia. Osani. Ya mwene komisi malilo. Lelo papa koza na president provincial ya bangunza ya Kinshasa. Soki na kia misika bangunza mazali ba mwena kangana buwanya. Na iba kabuwanya oza forme. Paseke na tambo laki na mtu waza na buwa? Buwanya. Paseke na vi, soko linuwa vivre bien na vi, ilifo soko tambo ina gizengi yope okuma gizengi. Itamasoni. Soko tambo li na mohibi yope okuma mohibi? Mohibi! Soko tambo ina noki yope okuma lamo! Mudamayele wana zango wa musulu ba ebisio ye reta ola na pwela te za muka meglisa bile benga ke presenta legal kasi a ebisio mwendi za bwe wa ya pwela te bana wana ako na mikitisi kwa mikitisa wana zota la bontika na bana kufume pe mwana wana zali ya kumikitisa ndeko mwendi biso itenemi. Papa Sangi, lelo madengi ye motei Afrika. Siko ye mama li kambo la muka. Paseke, bambuza mingwe mbenga ki, omayi, lonja kongo. Omayi, ofutika wana pangu vinila. Omayi, sama na pakala. Kasi ye mfumu ayaki koloba na ye. Papa Sangi tu kalubu kia unu wa seka longi muafi. Muafirika. Eba benga kie mote Afrika. Adiswine kia mote ye moko. Adiswine kia mote ye moko akanisa yango. Kasi moli mafumu kibangu ekiteki elobi ete banda lelo okoni mute yafi yafi pona yi to bena kia mute Afrika kazi mingi mayeba kitina mute Afrika te ni mbamba oye novani awa kombo nango kitwa di ni mbamba novani awa komo nango kintwa di. Mbamba nga zo fonyo bako ni kintwa di. Kintwa di eza diferent na mangomba somo na mpangala. Eza mangomba mfusu eyeko yu tega batu, eyeko sangisa batu. Kasala na mzela bazo kende. Eza mangomba mfusu bangomba libengi na bangomba lingomba te. Bangomba libengi na bangomba ka biso nosali basangisi ya bayo. Biko na hii. Na hii ndo eh. Ndakisa toko benga lilo. Oba bengi vutu ka bampambu vigila. Eni kono ba lingomba eyeko zongu saka bayino na nze. Nanzela. Nanzela wana. Esene imo hii baba. Afanda. Bamusu tupe. Okoyoka onga ikintuaji. Chabanduenga. Kintwadi, kamayangi, kintwadi, kanani, kintwadi, kanani, kasi, profonde ya kintwadi, ya yebi hii, pia. Pukwa basemuki, basayi ya bawa lingomba ya te. Pukwa basemuki, basayi bawa lingomba, teta musu lingomba, de fumuki bangu, ino de fumuki bangu. Pourquoi quand on s'est mouki, on a pensé qu'il y a un mot, comme il y a qu'il y a un mot.
ngai na mibeko molimo azo sister na biso boye bako kota na lingomba ya mutu te pe bokozwa mikanda lingomba pa ya mutu kanzi kima kimosi kuluvene kintwa kintwali yenge muzuru Tikatanga.
Papa, maman, ce qui les gens se levent la peau, mon aïe. Moutonnons au Yalonaka, mon maïamalam, comme on est coupable. Yes! Coutinas, et l'eau comme on a ses bénités, vous avez motivé la fête sauter. Fallait vous la motiver. Voilà, ma moni, attends, vous la éternelle qui n'a tort, et les bisbinons, parce que ma moni, vous m'attirez mon âme. En ce qui est Nathalie, Bindo Gabandimi, 85% de mon abandonné. Et si il y a Zali, et Sengeli, Azana et Sengomakasi, Yako Kanisaba, tout si Kayete. Nous voulons ma papa Kosi, Nabolova, papa Oyalaki, Namouté Mamounene. Père Mouté Manaye, et Yébaki Babengi, Mansoué, qui m'a qui bébé. Yes, ceux qui m'ont dit, moi, et bien, c'est les tambours. Ceux qui m'ont dit, moi, et bien, c'est le bas, les yéroloba. Ceux qui m'ont dit, moi, et bien, c'est le baté, père Colobaté. Tata, oh, le moni. Ceux qui ne l'ont pas, papa, cause, va bien, naï, tout moi, et Zaraki, le sang pour naï. Pour ceux qui y étaient, confirmation a été balalelo na côté les maliboso na binote tamus bokolo ba pe voyuana voyuana moto mongo boye ba kozi wana balebe ba masu papa sute balebe ba kozi wana kasi papa oyo lingomba ya kintu adi ba papa ba mama. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Par jour, je suis un peu plus de temps. Papa, oyo ngai na koma ki na niveau et si kato vana ki na kinsaku. Jalousie kota ki na lingomba. Mukambi oya bana ukama biso na kinsaku. Akoma ki na lukunya na molimo na ngai. Nde akosela ki ngai makambo. Lingomba wabiba na oyo papa sangi. Abana kotela motema. Oyo papa sangi atongaki papa lukombo pata na kati. Papa Lukombo nangai, papa Lukombo nda semuka ka liboso. Ye nanga muda semuka zama modimo liboso papa Lukombo. Kasi ata fourmi na zamba. Eloko liboso kelike so molimo na yo, ata fourmi na zamba azalaka na respect. Ya oyo zamba te libo liboso. Soki molimo na yo et yebi ba oba ya liboso te, salut kampa. Pamba. Parmi Batoyo, Molimo, Papa Sangi Atonga. Eza, parmi Papa Lukombo, Papa Naka, Nakati. Mais, Papa Lukombo, Tika Naki, Nana Ye. Nenga Yi, Baeko, Benganana Yi. Jalousie. Moukamba, Boye, Biye, Baya, Gawa. Mais, Tika Naki, Koutou, Kitsyo, Yaba, Nana Yi. Bino mo pankozi na kukate yo mokozo mwana na yo. Papa wana babengye papa ya kwezwa azoba ka molimo. Pasi yo kina kakwe na mabena fundi. So mwana funda ba ye. Ye azobe na sigareti. Akali ngayi loba te. Loba ka. Ngayi ndela yondo tamu sabanwa. Sengi ngayi tamu sabanwa kono mula yo. Vraiment, moi, les gens qui ont été là, ils me questionnent pour que je ne me dise pas. Je ne peux pas que je ne me dise pas. Papa Sangi, à Tikali, à Sangi, tu me dis. Est-ce que c'est un solo, papa, que je ne me dise pas? Je ne peux pas que je ne me dise pas.
Kumuki mangu anama papa sangi na elanga. Elanga ya makemba. Yoka ndoto. Pua taki na makasi na mandoto. Soka yote liyo ndoto. Ilifwe salema. Soka yabisi wapakozi na lozi ndoto. Olini mwasi. Ata wanga ina sa mutema na yo. Okonji malungaka. Soko zete embe kukono. Okonona na. Yenge mzuru. Yenge vantoto. Yenge vantoto. Yenge kuzulu. Balongo ti. Ya. Balongo ti. Exactement témoignage. Binope, bonsoir, paix, Guania, Naïlo, Koutou, Koutou, Vandeli, ah, ah, Naïté, Nyon, Sauté, Nakimbanseke, oh, maman, maman, oh, éteigne, Yipen, papa, nous combattons par la papa Mbanza, oh, maman, nous combattons par la maman, éteigne, la papa, éteigne, toi, papa, la bise, on s'est volé, on a battu Naïe, bon, on a exemple, les opés, ça, Binolé. Mais papa a vendu même jour tant que je suis en train de faire un peu de libanda parce que je suis en train de faire un peu de libanda le vie j'en fous la paix la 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 Kata likemba oyo bombe la mango nandaku na yo. Pongayi na yebi sabino, satana salaka nyonso po apongi selengo na ma. Bandeko na mali, na kutia ina bakomba mousu impossible. Yana lubaka, isana eloko mokote oyo mundime kombe la yo na vi, oyo ngayi papuza no kombe na mati. Tous les histoires, ya malamu ne ma bien comme la ma. Nyoso. Kobela, ngaibe ndo ka lokanga libumu.